Tielanga ata mbeto nalala. Nalembi. Bawario lelo ya dega ndeka bomona. Bamama. Ok, très chers internautes, les amis de cette grande émission, hein, baninga onusu balingaka Abba Vision, Dicap déjà aza na mboka, Aigle aza na mboka, donc de King aza na mboka, yango King mpe asimbi micro mpo abeta lisolo ya de King. Touti aéroport, bozwi ye depuis aéroport ndenge azwi ati awa, hein, bomoni ba image nyonso to aéroport Luanda tombé. Alors bozwi mwa quelques interviews ya pire petite sœur propre mboka, bozwi ba interview na ye mpenza ndenge eleki kitoko mpenza. Awa toza na hôtel Intercontinental. Alors bomoni na bokasi ya Abba Vision ba image yango wana. Nake koremercier et kosaluer Dejano Nzola, Moussa Fofana, Elamba Doki talaka kozanga bode epa na yo eza pasi, sans oublier nani, elamba na elamba, Ndofusu Miguel, elamba na elamba. Donc so babwaki yo na émission oyo afali te, seke eloko te mo ye garde kanu. Donc oyo eza Abba Vision, torataka te biso na temps oyo. Le premier, c'est Abba Vision. Alors toleka bongo, tobwakela bino image ya nagrel, ya image ya mwa baplace ya kobeta tour, tobwakela bino biloko wana nyonso tout, sans oublier concert kitoko trop. Ndeka bomoni vraiment bamasasi ebetami, parce que du jamais vu artiste aya babeta masasi liboso ya hotel ya monene ya mboko na kati ya Lwanda Intercontinental. Donc bambote kaka na bato nyonso bolanda biso. Babi le rais boss, full boss, rais le Brésilien, babi motema ya talaka na kati ya Brésil. Topesi bambote Carlos Mvula na Canada, Karine Bokole, ma grande sœur chérie, et pourquoi pas petit frère na nga moko ye la gloire, oyo nasala propagande, promotion ya na ye ya Ba Vision TV. Donc, merci Serge Makabu, babi Gérard Nono, Gérard Nono Putu. Kombo ya Pablo de Kin, bato tu bafanda. Ah, Pablo de Kin, le grand déclara. Déclara, pardon, Pablo de Kin, mon ami personnel, masala nga bomwana ya babale. Yango wana vraiment. Trop, sans oublier Trésor Kiminga. Donc nakosani yo te, qui est là, c'est Dodi Kamanga, qui est là, c'est Dodi. Alors bino tout bastaff wana nyonso oyo bosoutenaka Aba Vision, plaisir à à Parius. Ouais, toleka. Toleka tanga tisavoli. Chers amis téléspectateurs de YouTube, c'est la jeunesse ezwami bino partout dans le monde, jusqu'à kolandaka biso vraiment. Mboka elengi azaka toujours wana na bino mpona kopesa bino toujours mpe information. Nde bozomona kaka touti aéroport international 4 février mpona koyamba musicien na biso auti koya, Fally Ipupa. Alobi ye nde makambo masolo. Donc auta kokitakitaki na ntongo na télévision ya ntongo. Toza awa na hôtel Intercontinental ya Lwanda, esika baye na mwa kokoma moke ndenge ezalaka poste wana bafani na ye. On est là, toza na bawario, toza bandeko ebele, toza na bango bajournaliste ebele baza awa oyo toyaki koyamba Fally Ipupa. On est ensemble avec vous mama. Bambotela bino bisika nyonso ezwami bino, bato nyonso bolandaka biso, bolingaka biso, Aba Vision, Aba Vision TV. Ozomona awa mon vieux va se présenter parce que boyebi ye déjà mpe bomonaka ye, bolandaka ye de tous les jours. Bonjour mon vieux. Bonjour, donc ndenge olobi kaka, moi c'est Tumba, nde bamesana. Papa Yudi, touti vraiment aéroport, toza awa liboso ya interme masolo yango, parce que jusque là leader bomoni ete boza libanda, bolingi olakisa nini? Bon, Flori, fils de marketeur, masolo ya koyamba bato na aéroport akei, balobi Angola mpenza ezalaki vraiment tombé, entre guillemets je souligne, aéroport ezalaki vraiment tombé. Mba liboso aéroport yamba bato ndenge yamba moto ndenge wana. Ti na ntongo. Na ntongo, aigle aboyi na mabele, c'est-à-dire aéroport ezalaki tombé. Parce que awa toza na kati ya inter, c'est-à-dire ndenge kaka leader akomi, aigle akomi, fa pema mwa moke, nsima kopema nde bakosela nde kaka c'est ça. Carte pilar aza wana toujours ya kotelema telema kaka wakobwakabwaka mwa kude eza ndeni, parce que na moya boye, na bachaleur ya boye na kati ya Lwanda, boya libanda, jusque là bokuta na liberté eza ndeni. Ouais, nulle part. Esalami na ntongo ya lelo, arrivée ya Fally. J'espère que bomona bawario nini. Lelo touti aéroport kozwa leader na biso aigle, toye lisusu tolandi. Ntina kati ya hotel esika bazali ya hotel Continental, tozalaki wana, toza tozela bango babimisa biso leader na biso, tomona ye. Ah, tozo continuer kaka parce que na bawario toza toujours awa, bomona kaka na se ya moi, mais balobi fanatique ya kosakana te, fanatisme donc ya gt, parce que mboka elenga matisa toujours volume. Yango bawario mpo bali tozomatisa toujours volume mpona musicien na biso, apesela kaka po bondi ya ya nkombo nani, ose présente. Petit Aigle nde ezala kaka, mais na sa mwedu bouti aéroport, boza liboso ya hotel Intercontinental. Ah, mais nini yango esalaki bozala libanda botie sikoyo leader bomona ye te? Tolalaki nano na aéroport. Oh. Tozeli Fally aye na ntongo, toyebi botika ye ti na hotel, emuti oyo azose repose, tozela ye abima, tozwi bafoto, mpe tozokende kotika ye na cimetière, po toyebaki ke tozala na matanga na mboka ya Angola. Akufaki. Fally aza artiste na ye, aza artiste, aoke rendre mo visite na tombe na ye, comprendre ndenge ezalaka. Après wana aya bainterview basala nde toza tozela, soki omona bawari ebele bakimi libanda. Sentiment nini esali bino mwana mokwa lelo komona ke Aigle, parce que après concert ya Martyr abeti mwa ba impa na bakeke pa makite bino na kati ya Ngola, sentiment nini boza nango vraiment? Parce que lobi déjà concert, parce que ndenge azolongwa bino tolongwa a tokende bongo na Santane, esika api bakendaki kotika nzoto ya artiste monene mpo akufaki na kati ya Lwanda, oyo babengaki na koma Nagrela. Donc tokundaki ye avant-hier, ele lelo Fally aya bifo akende korendre hommage wana mpo mati na cimetière. Sentiment na bino eza nini eteke bino bawari oma na sango bovandi bozelaka keno leader akomi, mais aze repose na moke, bozela? Biso toya bawari. Warrior eza na français, eza guerrier, bagarreur. Donc tokoki kotika lesi ya leki biso tolingaka kaka Fally te, mais Fally aza alors akoma lokola ndambo na biso, ozo comprendre? Biso tokoma lokola ndambo na ye, bolingo biso tokaka yango mpa na ye, yango alaka yango mpa na biso. Donc awuti voyage, awumeli te avo, mais yaka kiti azomatana biso wana po tomoni esali bien, ozo comprendre? Mwa bolingo wana, bolingo artiste. Donc lere babengi yo fanatique, faut kolinga artiste na yo, faut kolinga artiste po eza blague te. Donc voilà. Yeah, merci beaucoup vraiment. Nous sommes là sur Abba Vision TV et lui-même Doria le caméra Abba Vision et lui-même Abba Abakouk le réalisateur. Doria le caméra, c'est toujours lui-même. Hein, un mot quand la carte, parce que oza site ya munene na kata mboko, donc oyo na minute bato ebele bazokoma trapale mpona site okoloba nini na minute, parce que on dirait que vraiment Fally Ipupa vraiment Aigle, aolanda mpe omona baimage nyonso oyo okoloba na etake warrior soli baguerrier. Fally Ipupa azosome ya bamusicien nyonso moto. Aigle, félicitation na nyonso ozosala na niveau okomisi miziki na biso ya Congo et puis miziki na biso ya Afrique centrale. Donc merci, félicitation mpona trophée Aigle. Et puis nabengi bawarrior nyonso, moto tout, mpo babillet deja esilaki. Babillet esilaki, donc na biso moto aluka billet azalaki, mpo babillet deja esilaki. Donc stade wana etomi, tokoma biso kaka bato na stade, babiloko ya mike mike toomona susi te. Donc ne yango mikolo kutu entre biso awa tolinga tonégocie, balukela biso espace moko likolo. Donc bato bakotala baconcert wana likolo ya bandako. Fally faut azala likolo ya matie tana hélicoptère, abeta concert balikolo ya bandako, po espace eza susu te. Tomi kaka to bastade, to bastade mpe kala te ezoexplique, po tomataka baniveau. Donc toza baninga na bango te, biso bawarrior na Fally, toza baninga na bango te, toza likolo. Bato baya, boya, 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 motu to asomba ye billet na ye, ata obeli, yaka obika na concert, blague te. E napesi bambote na ngai na G de la Force, LK Bilogène, Chamador, napesi mbote na Jimi Diakese Dodo, napesi mbote na Chancel, napesi mbote na mama na ngai Aroti Mendula na Paris et tout le monde bayebi ngai Tokos. Merci beaucoup Mike Tyson, tozela yo parce que Karine Bokola azozela yo. Ndenge banda obengabenga mwa, toyebi ke bosi bokomi ya mosusu, bokoma mpe lelo ndenge ezalaka kaka bi toujours aigle bi mikolo eza nde système ya kobuka, ya kopanza, parce que deya martyr ekweyaki, bomonaki bamort, bablessé babisiko Lwanda. On toyebi te so nini surprise nini oyo ipo babombeli biso mpona aéroport nani ezalaki nanu inondé. Talaka nyonso, mbula ebeti ndenge bainondation esalamaka, ndenge tokuti kozala na aéroport oyo bomoni ebosiko botana liboso hotel yo oloba kutu te. Le aigle vraiment babi bafélicitation na yo, bacourage, toujours on est là avec toi, tozozela kaka tomatisa volume. Merci.